Na percebino ba bonjour, nabino ba bon dia, nabino ba botarde, nabino lo saco, nabino ba bonne nuit. Escabozali ba mbote mbote ki ambote ki no ba mama. Lelo mama ni ki aye, lelo na ye bande ko bokota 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 bongo to kobeta sete to solo la ba mama ni ki aye. Mama ni ki amemeli bino nini lelo na memeli bino li solo ya koka mo pe amawa bande ko na pesino mbote na papi na ngai. Papi igene, tolo bela vi. Papi igene, yawe yangwana. Hein? Moto malam, mote mamalam. Papi igene, merci na yo na video oyo tellement bande konanga. Na ute kobeta, semaine passée na salaki video oyo zalaki ya... Video oyo zalaki basi ya mabala. Bondumba ya basi ya mabala. Et sali succès moko na YouTube. Papi igene, hein? Yawe yangwana, merci vraiment. Na ba video, one sali tellement succès. One za première partie. Deuxième partie, ya ba, Bondumba, ya basa mabala, ezali suskoya, Kinshasa Makambo, Yves Malou, losako, ya yope yangwana, Kinshasa Makambo, merci na ba papa nanga bozaka, toujours wana ko souteni mamanik, ça fait longtemps, hein? Ba papa nanga baza loko ba Didier Masuki, baza mpona ko souteni mamanik, kino depuis mamanik, banda ko sa ba video na ye, ba mama baza, ba papa nanga, ba Yves Malou baza wana, tellement na ba papa, bele, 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 ska ba video nanga, kenda na pesi bino, losako na bino. Lelo mama ni ka memeli bino ni lena yeko beta bino li solo ya mabandeko. Bomo ni nga lolenge na komi mwana ya 12 ans. Mwana oya 12 ans bakati ye lo boko bandeko. Lolenge ni bakati mwana lo boko li solo ona beta la bino. Eleki na wij na Angola epe si ba chair de poule. Koka mwa, mwana problema muke bake kate ye lo boko lolenge ni ngana bino. Nazo la tsa bino video po te tokende lolenge ya momesana. Tozo kende bande ko lisolo o eleki na mboka ya Ouij. Esungite ba mama na biso boza na Ouij bo protéger bana bien. Esungite lisolo o mama ni ka yoko latsa bino video. Eleki na Ouij. Ezo sungate ko tala ba mabiso tozo ya. Tozo ya ko beta ba masolo ezali koleka na Afrique bande ko. Twana posa Afrique na biso ekende liboso. Tolingite ba mama na biso bazana bana na bandaku mwana zana problème muke mwana na problème muke eko mwana zana suna loboko te esungite li solo oyo mwana oyo lolenge ni bakati loboko bande ko nangai pesi ba chair de poule na problème ya malaria lolenge ba mama biso to na bana na bandaku ba mama bozana bana na ndaku mwana malaria malaria mama memi mwana na hôpital bota la comportement ya bande ko na biso likolo malaria. Mwana ken hôpital pona malaria. Na malaria deja bo mwana bandeko bozo landanga malaria bakata mwana loboko. E salamate. Malaria ba pesa ka ba. Na fri ba pesa ka perfusion. Bazong sa ka mai. Malaria ba pesa ka. Ba kisi ya malaria. Malaria ba pesa ka kisi. Jamais na malaria. Bokata mwana loboko. Li solo o esali. E pesi pasi. E salama jamais. Nil par ailleurs. Mwana zana malaria. Boka te elo boko e salamate. Yango na motune. Be infirmier oyo bazo yeko la. Ki infirmerie yango. Bozo tanga be kolo bozo sala. Wana ya nini bande kona nga. Tangu yo koti be. O sali betid na yo. E sengili. Bo sali betid. Ba medesin bo landanga. Ba medesin bo landanga. Bozo sali betid na bino. Pwete bo. Bozo kene ko sala mousa na bino. Pwete bo e ba metin na bino. Boko me kokata ba na maboko. E salamate. Mem na biso kutu. Twa na biso. To sa na biso medesin te. Me salamate bande kona nga. E salama wapi na mboka ni na mondi ni ne salama. Lelo mama wana bandeko na ngai azolela. Mama azolela mwana bakati loboko bandeko. Mwana azana problema malaria. Mwana komi na loboko ndambu. E salama te. Petika lako salama te. Nazo la tozo kende pona la sabino video. Uwe uti ko salama na mboka wij. To kende ngai na bino. To kende pa video wane zali. Bolimbi sanga po na zulu kapai video wa nezali. Po esalamate bande ko pesi mawa. Mama bi mwana naza maladi ya malaria. Problem malaria ken hôpital. Boyo ka mama oyo. Lulenge bake kata mwana elu boko. Eleki na television. Ya Ouij. O braço no hospital geral do Ouij. O incidente aconteceu no dia 4 de julho deste ano. E a família alega ter sido negligência médica. 4 de julho de 2019. Para muitos é uma data normal, mas para esta família
é um dia que mudou completamente as suas vidas. Neste dia, ele é aqui na Angola. Dirigiram-se ao Hospital Geral do Uís para fazer uma consulta. A mãe desta menina de 12 anos de idade. Moana Duza, mamãe, me menor que está por na gaga. Consultação, boioca, e a problema malária. Paludismo, mas terminou com o braço direito amputado. Bacati, Moana Lobo. Fui com a enfermeira. Sou a enfermeira, o braço da menina está inflamado. Lobo com a Moana Baneco Zimba. A do braço esquerdo, porque ela está sempre a lutar muito, porque ela tem problema de malária. Aí não há problema malária. Porque não, isto é um caso normal. Depois da mãe ter reclamado à enfermeira o estado em que se encontrava o braço da filha, a médica ignorou a preocupação da senhora. Este paciente é um incômodo. Então, desde quando que um paciente que vem a procurar saúde é um incômodo para a enfermeira? Porque você está sempre a incomodar. Eu disse, não estou a incomodar, já que ela não queria me entender. Ela até pode sair daqui do Uís, até em Luanda, porque até isso é plástico, não faz caso nenhum. Ouça com mamãe, ouça na justiça, boa canal na bandeira, colo banabino. Boa canal na bandeira, o vídeo, boa canal na bandeira, o vídeo, essa lição. Mamãe que é na hospital, na moana, na esposa, na malária. 4 de julho de 2019. Le 4 de julho, 2019. Mas para esta família, é um dia que mudou completamente as suas vidas. Mamãe, eu namoro na moça há 12 anos. Elas dirigiram-se ao Hospital Geral do Uís para fazer uma consulta. A mãe desta menina de 12 anos de idade acusa esta unidade hospitalar por negligência médica. A menina negligência médica. Bandeco na gato que ainda não pôr bandeco mim, baby português. Bandeco na gato que ainda não. Moana oyo, aí na problema e a malária. Mama a memi mwana oyo na hôpital normal le lengera ba mama na sou bazan Afrique mwana nga za problème malaria ba komi pe na hôpital bande ko nga ba sali mwana test na hôpital mutu ba pesi mama na sangoke mwana yo azana problème malaria loboko ya mwana ezaki ya kovimba bande ko na boyo kana loboko mwana ezaki ya kovimba mama komi na hôpital avan hôpital oh kuvan hôpital ba tipe mwana ba tonga le lengera za ba tipe mwana ba tonga malaria. Mais maman se comporte, mais malaria on vous dit moana, le lengi ni loboko ya moana, ezo vimba, bande ko bolanda nga, li solo oye uti kolega, namboka ya Uís na kati Angola. Esungite bande ko ya Uís, boyoka mama Nick, mama Nick ya zolo ba bande ko, pone biye te bande ko ya Uís, ebele balanda kangaye. Na pesi bino, ba bondi ya na bino esika bozali, vraiment, histoire, oye na pesi bino, ki ambote ki eno bande ko nyonso ya Uís, li solo oye esali passe na mawa. Mama ke na mwana na yen hôpital ya Uís mwana azana problème malaria. Lo lengi ni problème malaria eko ma mwana komi loboko bakata bande konanga. Mama komi na hôpital bati mwana lo lengi za batonga biloko bele mama o. Oh. Me mama zo tala mwana loboko bandi ko vimba. Mama bengi ben infirmière. Alo bin infirmière, infirmière yaka ko tala loboko ya mwana nga ezo vimba. Yo ka réponse infirmière. Ah yo pe mama o tika biso to za kimia. Ozo tu misabi so mingi eh? Hein? Toya sima déjà t'occuper moi dans sa malaria ça problème gravité. Maman dit mais problème maman zui la mbaba ndiko final boko moi. Quand bote no muté no hôpital pour bino bo traiter moi na wana maman soit comme sous ko traiter moi na yemo na kati ya hôpital. Maman comme ko final moi na ile boko. A comme ko final moi na ile boko. Mais le boko zo film bakaka. Maman zo benga ben infirmière. Bo yaye bo ko tala nga moi na ngai. Loboko zo bebi no bosele examen bo malaria mais ndenge ni loboko e vimbaka na malaria ngwe zaka loboko mo ne vimbaka bandeko mama abi esa normal te mama zo declarer ko benga be infirmière bazar tellement sale kakate bandeko na wish na yebite pourquoi boza bandeko ngola nyonso eza na wish eza na Luanda kutu ba pire sale kakate bandeko wana yeno kutu na bandeko pourquoi boza ba sale kakate comme ça pour muna na ngola na bato kakate malamba bazar ya moko mo. Presque, n'habitez ce que moi, je suis en Afrique, baby sabino comme ça. Yo za infirmière. Yo za li ce que docteur. Yo landa, yo luana yo landa, eh. Osala, hein. Osala ce qui balbani. Osala qui médecine na yo pour être au aidé, ba patient na yo. Qui médecine na yo za pour aider patient. Tant que maman zo benga moua na yo, aza malade. Yo tina no kede ko sa l'hôpital wana nini. O kede ko sa l'hôpital nini pour être au aidé, ba patient na yo, ba patiente na yo. Maman, moi, ça ne va pas. Maman, à comprendre là comme ça, t'es. Azo benga. Infirmière dit, maman, oh yo, depuis y'a qu'un hôpital, oh yo, on dirait y'a qui biso. Pour zo déranger biso tellement ming. Mais oh lingini, c'est quoi infirmière y'a qui dérange ma maman. Mais oh lingini, maman, oh zo déranger biso ming.
Mama bi me infirmier, s'il te plaît, yaka, hôtel loboko moi na lolingi bino bia za malaria, mais ndeni loboko ezo fim bezo changer couleur. Mbande ko ngabo yo ka infirmier, na ibite so ka na problème na ndaku nai. A tous ali na problème na ndaku, on était lui yo yo na place musala, et singeli fo sala musala na yo. Parce que yo infirmier au prétexte sérément et serait dit au tous ami beko, yaba patient na yo. Bande ko na. Infirmier na eka maman me mama mai. Ba memi mwana na salle doc ba komika kuna. Baba kati mwana loboko esalama esalama te peza la te problème malaria mama mwana ba memi mwana e ofo bakati na loboko loboko ezovimba bandoko ka bakata mwana loboko botali video wana lolonge mwana komi loboko bakata mwana 12 ans mama zo senga nini mama zo senga justice justice a mama mwana bi mwana ngala kinai malaria na yakite po bokata mwana ngala loboko balobi ete non eza problème ya médical. Erreur médicale, mais erreur médicale à maman Salanini. Il y a tout, vraiment, Afrique, il y a un sabbat. Bande, on a vu Afrique. Bah, acte, il y a un sabbat, et salaté, paix, salamate. Bah, acte, oh. Vraiment, et salamate, moi, la malaria, le roc, et son film, bah. Mais beaucoup, moi, je bang sabbat, maman, souvent, on a bang sabbat, on a bang sabbat, et ce n'est pas changer. Afrique, on a pas bon, et ce n'est pas le comportement, bah, mentalité, bah, ce n'est pas changer. Bande, on a pas, et c'est, et c'est, et c'est, et c'est, maman, oh, ça n'est Toba mama aloko azana ya mama ya village. Mama ya mboka. Mboyo ka mama o lulinga zo senga. Suki zena ba mama o ba fomwa ba mama o ba ibi makaba. Mama vil. Mama vil ako senga tebo. Mama zo senga bala tira mwana ye. Dommage na ya zo senga. Dommage ya intere ya mwana ye. Bo pesa ye kaka plastika lata na loboko. Non mama. Bango mo ba hôpital ba ibi ke ba sale erreur. Ba o pesa mwana o plastik te. Plastik te ko remplace loboko. Mwana mama na bisou mte o senga plastik pou na mwana ye. Alors, bien, dommage, n'a pas mama, bolette à moi, n'a pas plastique à l'eau. Non, mama. Faut pas foutre à moi, n'a parce que ma bébé si vit à moi, n'a pas. Moi, n'a pas le nom comme infirme, pour te bakati le boko, n'a yé. Et ça, la mante, le colo, malaria, malaria, boko, ta moi, n'a le boko. Monde, où est-ce que tu as dit que tu as histoire, où est-ce que tu as wish, et sungite. Boko, ma ko bangi sa, ba mama, mingo, ba zana bana, bango, kuna. Mama, zana problème malaria, problème malaria, boko, sa moi, na traitement. Bon, peut-être que mon traitement, si il y a un problème à l'oboko, tu peux te faire un peu de l'oboko. C'est que l'examen a bien été bandé. Vraiment, l'histoire est en Afrique, bandé. Toi, tu n'as pas ça, Afrique, tu n'as pas ça, tu n'as pas ça. Toi, tu n'as pas ça, tu n'as pas ça, tu n'as pas ça, tu n'as pas ça, tu n'as pas ça. Vraiment, l'acte est en Afrique. Vraiment, le comportement est en bandé, tu n'as pas ça, Afrique. Ezo sungate ko bozo mona bande ko ebele ba ya na poto awa po ba zonga na mboka na bango ba kuma ko banga. Mais problème ndeko yoko kozonga na mboka na oke na mboka nao. Problème ezana ba hôpital na mezaka malonga te na ba mboka wana. Mama moko abenginga mama niki. Bota soli kamwe mama o abenginga mama niki ye eyele na kati ya Luanda. Mama azali na pasa ko bota tala zemi munene. Bake ko tika ipoeta kende ko bota kaka na wiju soki na Luanda kaka wana. Mama ke ko bota azo benga infirmier. Boye ko edenga parce que nana pasa bota bande ko batia mama na ka comme ça. Avant ba pesa na mbetu et c'est ni faut pesa na mbongo. Mama apesi mbongo po ete ya mbetu na ye. Ya hôpital po ake ye. Apesi mbongo. Po zo se la mobali na zala kite. Mama zaki ye moko bandeko nomba mema ke no hôpital wana. Po pa pesa ka mbetu. Mama zole la. Bebe azo ya ye. Ba infirmia bo ya moko ye. Denga po bebe azo ya. Obi ya pe infirmia wana. Infirmia moko ye. O mama. Avato simba yo. Mbongo. So mbongo ezate to simba ote. Bandeko na ngai be infirmier. Bandeko na ngaba docteur. Bon, oui, là, non, hein. Bon, prétexte sérément, numéro un, ça nous va vie. Bon, sauver ma vie. Tant que vous sauvez vie. Moutouana, biki, bongo, mbongo. Na, si ma bakopé, ça va mbongo. Bon, moutouana, robimara, en hôpital, comme ça, t'as aucun matin. C'est mieux ceux qui vont sauver vie, hein. Moutouana, sauve au carré, en hôpital, avant d'être une année, qui n'a pas foutu un bongo, on a bien, et ça là, comme ça. Que maman, l'obi, maman, niki, maïe, bandi, kotanga, yabi, ba, ben, firmier, yangola, baza, pitié, maman, niki, na, mona, ba, toi, mité, maman, bé. Mais oh, on a na mona na angolais salamate. Maye zo tanga mwasi ya zemi. Azo benga bwako edenga mobali na ngaya. Ako ya. Soka ye. Ako pesa nga mbongo. Nako pesa bino infirmia bwako simba nga. Mama na bi mama niki. Maye zo tanga bebe azo bota. Mama ye. Bazo leka bazo tala ye. Bande koboni Afrika ngo. Ba mama ye. Ba papa. Afrika na biso. Tukutunga muna kimute mama be. Tout ça n'a pas mindele. Na mindele awa, ba prêta ka serment. Tant yo ou zan hôpital ou ken hôpital, ba ko traite yo, ni mon ena nou, mon dena ko luko apesio nan nou, ou rempli ba papier, tant ou ken hôpital awa mindele.
papier no ko rempli adresse na yo makamunion so ti ba assurance maladie makamunion so bon ba ko simba yo tant ba ko simba yo bon on a yo ko ya sima na mindele ana poto za comme ça mbongo ko le kana assurance na yo ba ko makotuno makambo assurance maladie sima mais bino na afrique bande ko na bino moko batu mwindo poso mwindo zo nyokola nde ko no poso mwindo bande ko mama na bi mai zo tangaye a bia mi bota ye moko aye no hôpital mais mi bota ye mo na tu mama o mai ko bi o mi bota ki ndenga bi parce que na afrique fo ba mama ne so afrique ba iba ka ko mi bota ba iba ko mi boti sa a bi na zo lela bon mai zo tangaye deja be ba zo ya bi ti bebe a kiti si place be infirmier ba zo le kana bango Ben infirmier bazole kanango bango bango no si mama ngobi ah mais boy pesa bien te abi mama no fe assembler ka kala mama moko kaka o muteme tushage e mais boy za bien te ko tre mama ta ko kufa bande ko botala to so na bibembe bele mutake na afrique wana akende ki nzoto makasa zo zonga na kata serke bande ko na afrique to na posa afrique na biso e ke ndeli boso ni mon 1 boso vaka ba peuple Bon sauver ma patiente na bino bon sauver ma patiente na bino bon bon ko yasi ma po ba histoire oyo ezo sungate Afrique po ke na li boso biso moko ba peuple africain tozo zo msamboka sima tozo lingate mboka ke na li boso bande ko nangai bino hôpital wana wish bon de dommage mwana wana poza ki problème malaria bino moko bosa ki examen malaria mwana na bon mona ki te ke azangi na problème loboko lokwa bino bosa ki na ba test na bino bon mona ki azana problème malaria c'est bon de dommage Vous pensez que tu plastique tu beaucoup de manger famille on a pour essayer tes histoires au moins à 12 ans du coup bébé si vinaye moi on a commis 100 loboko bande qu'on a Afrique na biso pour que ne liboso yon anga y bato en Afrique binonde boko bongi sa Afrique wana tant mon infirmier bazo ya kon kamisa pa na bino est-ce que vous t'appelez ba dossier na ba mot est-ce que vous t'appelez là ba dossier na encore abika na sala na za infirmier na yekola que infirmerie ka comme ça pour pécier poste non pas comme ça bande qu'on a Numéro 1, il y a un dossier, mon toi, dans vos PCM. Ça, là, vous allez attendre l'école, na yewa pi. Est-ce que assez ça bêtise, na yewa, après vos PCM, ça, là, pour bah acte haut. Nandimite, ben, infirmière, wana. Bah, ça, là, métier, na bango, vraiment. Nandimite, bah, t'en as vraiment. Bah, ça, là, bêtise, na bango, te bande, qu'on a vraiment. L'isolo, oh, et soumite, pour eux, ça passe, na mawa. Kota, là, bande, qu'on a passé, na wa passe. Kota, là, mikweleki, tota, là, qui vidéo, moko, année passée, et t'en l'aura à Facebook. Maman moko akufa na porte ya mbeto ya hôpital bande konanga. Maman nazaka na zemi tela ze munene. Maman kenda ko bota. Na porte hôpital babi maman soko za na mbongo tete ko bota tena na bino na Facebook auto tala. Tozo mona tele maman kambo ebele zo lekana ba Facebook o bande konanga. Ezo sungate. To sauver ba vie bande ko tozo na mitema. Moko mona dimanche kaka ba maman wana. Ba maman wana ba okene be ko ba infirmière wana ko mona ba mona ba docteur wana dimanche ka balati ba veste. Balati ba roba kitoko bazoke ko sambela bande konanga bazoke ko sambela pote boko sa banane boko sa nzambe ou bien bazoko sa batu po enanu mutu aza pembe na yona za nzambe pembe na yo moninga na za pembe zo linga ete moninga za pembe na za na passe zo ede ete balobi ko kabela nzambe ngobino boke na beglise wana ezali moninga na za pembe nte Yo ne sere fusa eno bolamu ndekoza pembe no sale bolamu bongo nzambe na likola ko mona yo moninga za pembe no bolamu kutebe lo lenga basa rate siko to ba ete sele be eglise wa boki na ko sambela pote boki senga ka pardon ma sumu bo sale bele bande ko nanga c'est vrai to ba tro eglise boki na ko sambela bo sambela ndenga solo te les ala ko ba sara ma be koleka to ba ete ba tu nyonso ba ke na be eglise wona ko sambela sele ba za vraiment ba terminator ba sara ma be koleka pourquoi chaque dimanche Les autres ont la tête dimanche, hein? Tous ceux qui ne kokumi sans zambé. Mais kokumi sans zambé ou qui ne kokumi sans moninga no aza pembeni. Ozo souffri, hein? Moninga aza pembeni na yo. Ozo nyoko la y après dimanche ok ko sambe la bande konanga. Vraiment bafricain. T'autres rokosa rabaninga. Pour mindele ba yela biso lo ban zambé, hein? Mindele mingi omona bo ba fana bande chaque dimanche ba kena reglise te. Lo lenge biso bafricain to sambe la lo kuta. Pour mindele kono afrika zo linga ete mindele ba yela biso li lo ba. Mais mindele ko tika ten hôpital, hein? Ozana zemi ya tiko kufa comme ça mais mundela kotika yote yoza kutu poso noir biso ba poso noir tono ba mboka mundele tango zo malade oké pa na hôpital mundele mundela ko aza kutu mundele yo mutu mwindu akoka kete pote simba yo oza poso na yete mais ko traité yo lo lenge sengeli mais bino bande ko na biso ba na afrique mais pourquoi bozoni ko ka bande ko na bino Mais on a dimanche, alléluia, amen, alléluia, na bala yesu. Le lo dimanche, na rosalate. Mais yo zonyo ko la ndeko na yo. Se bo ke na be eglise, on a pote bo sala ma be plus ko le ka.
Après dimanche, ok, pour s'en pardon. Après, on est sous ma ben à yo. Nen zamba kolimbi sa yo. Bande konanga. Ba acte zolik en Afrique. Ezo sungate. Numéro 1. Sungana nou mouninga na yo aza pembe na yo. E bongo zambe yemo kwa kumona. Bo lamu o zali ko sala. Pou ba acte o kota la mwana. Azali malamu. Mwana za sante malamu. Mwana na bakate ya loboko. Totelo mwe mama zole la. Mama zole la mwana ne bakati loboko. Fama ba acte o ezo sungate. Tozo mwana pe kimo yivi pe lobinga yo. Namboka na ngola bande kona. Tozo mwana longa ba miyivi ba oyiba na moi makasi. E salamate pe salamate. Moi yibi foma ina moi makasa beti porte fomola. O fomoli moi yibi akoti pa yibi lo lenga lingi. Mbongo na yomo konde kona lo zola na ngoke kota na bank. Kaka batu wana basala na bank bafana na giche. Bazala ba telefone ya ba miyibi. Ba ngo ba koperana miyibi. Yo ketia wana obeta istwa lena obeta ba istwa eleka na ngola. Ezo sunga te bande kona boza na ngola. Esengele Afriki na biso. Yo nanga itoko tonga Afrika na poe kende liboso. Tulingi ba aktu ote. Africain yo moninga na yo noir ozo torturer africain yo moko noir faut torturer c'est bon ba étranger soki ba yena mbokana bazo torturer ba ndeko na biso kaka biso to kotema to ganga pourquoi étranger ana mbokana biso a maltraiter ba kaka biso moko ba kolombo ka tozo maltraiter ba ndeko na biso ba acte ezo sungate ndeko yo kotia mbongo no na banque no yo tembongo kaka mbongo yo kine kotia yo moko yango zo komiso kombi ba ba kufali kwa mbongo na bango. Combien de temps tu as eu ma papa mort? L'école, ce qui a 3 millions kwanza. 3 millions kwanza. Ils ont combien de dollars? Papa n'a qu'à son bon yon à banque. Babo miye. Ponini. Batou à banque, ba kopéraka. So ba moni ozim bon bébé mouta banque à ozo téléphone à bengi miibi. Bota la numéro boué. Moutouan wazoya. Un bande gounan. Ezo sungate. Boka li somme souna bete la bino. Kaka namboka ana wish. Namboka wish sou nine le kikuna. Ezaki papa moka kamerounais. Kamerune wana amemi ake na Angola pona kosala entreprise na ye. Kamerune abina ozoba nani azui muninga ne moko Kamerune azoki deux personnes. Azui na bande komso baki ba ngole na kati. Kokoma na Rwanda soli na bango abi ete na oke sa ba faire na wish na sala entreprise na wish. Kamerune na zaki tena ka barata mbonga uta ki na mboka na bango na Kamerune. Na Kamerune azui pe na voiture ba kota ki wana. Kabaka tambongo atena sima ya ka. Azui muninga na Kamerune a côté, après azui soki 3 bangole a côté bandi kokende. Alobi na kesa entreprise na apa poniga na wish. Abi na kosa entreprise na wish, pwete to ede mboka na kende liboso. Kamerune bandeko. Na mbongo na sima. Baninga na ye ba Kamerune, Kamerune moko atika na kata Luanda. A telefone baninga bangole. A téléphoné baninga musu ba Zairoa. Kakuna. Alobi bota la camion moko numéro boe zo kita. Nzela wana. Boka ngango. Oh. Kamerune zo kende. Arriba yele na saki neka mbongo zo kende. Azo kende. Azo kende atara ba moto zo landa bona sima bin. Na monde ba moto neza suspect. Pona Angola. Ba mi yibe ba kuma kotamba na ba moto. Ba tambola so na voiture no maintenant ba moto. Po le lenge ba mbute jara tellement ebele. Mi yibe ba kuma kana ba moto ba ndeko na ngai. Kamerune azo kende bina mon deja suspect. Abina bandeko baza ya kote. Seke ba signale. Kaya na biso. Seke ba signale ba tukenye na ana mbongo awa. Abi danje zali. Ba bandiko landa. Ba moko landa. Ba moto ane bandiko landa. Wote msa babo aboye kote. Msa bandiko kima kwa kende. Bandeko yekome na kurbi moko ya wish boye. Kote ba zamba. Plaso ane ba tupaza rate. Ba to ba kenda na wish. Nila wish ba ebi banzela wana. Ti ba monte a wana. Ba tindiki kar wana. Kar eke kokuwe ya. Ba na minduki ba monta wana ba bomi ba ngonyoso ba zaina kata voiture wana balobi wana Kamerune azo yoka Kamerune ba tire ba kanta ka kufi mezo ka bangonde ba osolola bazo tanga pe ba kombo na bato ba tinek bango bazwa ka bakata mbongo wana ifale ba memambo ba kene ko kabola ngoso ki wapi kaka si place ba ndiko kabola ngoka wana bibembelali wana ba kaboli mbongo si place bande ko misu ba kina ba voiture bande ko lika ba mona ki nde ba motar wana zo landa ka wana basi ba bengi police ba bengi la police kuna to moni deja ba motar ba zo landa ka moko e kote na kata zamba la police yeta ngoye kuta batu balanga ndase ba bomba batu ba motar wana ba kima la police abike batu ba uchu batala ba simbi batu nusu bata Kamerune na kufa kite me batu ngi akufa kite bande kona ba mema Kamerune na ti na hopital la Luanda Kamerune a lobby abina mone bomba otanga ba kombo ya batu.
Bato batenge ba kombo bato na ezaki bato a bank pana kene kozwa mbongo. Banani bateki kameruna kaka baninga bazaki lisanga ensemble. Bande kuna biso bazairwa, bande kuna biso bangole na muto apesa ekope na zaki kamarade ya kameruna na moko muto apesa ekope na bande kuna Afrika na biso zoke ne wapi. Pona ni Afrika motema bebe kameruna wana bakanse ba memi mbongo na eka bakata mbongo. Po ba liango, po ete ba sepenango. Me bas koko ko liango te pourquoi pour Camerounais tant wabona ke akufi ayoki bango ba otanga ba kombo pe ba kaboli ba mbongo wana tant la police ya ki Camerouna lobi abina ko ki batangi kombo mwa mutu bwe mutu wana yebie ayamba inga na aeroport batangi kombo mwa mutu wana bango nyoso na groupe ba mbenga na aeroport la police sanga kei akangi ba tona nyoso o baboma ki bande ko wana me Camerounais abika ki akufa ki te me bango ba kanza Camerouna kufi me akufi te bande ko nanga ba histoire wele kan Afrique. Ezo sungate. Kaka bato bazo yi apote babongi sa Afrique na biso. Po loko la biso mo peuple africain. O peuple africain. Bato bazo yi apabongi sa mboka. Kaka biso moko. To sa ba kop. Ko kopye na ba miyibi. Po te bake bo makabande kwa na ezo sungate. To na posa Afrique. Eke ne li boso. To lingite Afrique. Ona bala sa mo misapi. To lingite Afrique. Ona longe mindele. Apesa biso sou valete. Pourquoi? Po ba mo mindele. Ba mo na biso valete. Pourquoi? Po biso moko to silisa. Valer ya biso moko. Po yon ndeko no aza malade, nazo miso bata malade. Ndeko na yo aza malade, fou soufriye, fou salaye comme ça. Fou salaye comme ça, ndeko na yo a propre. Po son na omoutou mwindou, esrele fou maltraite ba ndeko na, obo sar ba aktwana, esrele to banga kanda anzambe. Po ezo sungate, tan yon ndeko no aza malade, esrele traite na ndeko na yo, bongo mbongo, eko ya sima. To zo mwona mwba ndeko na biso mingi. Bazo ke ndeko luka ba dokumana Afrika wana. Omwona ndeko ake ina Angola, Petozo wa dokumen. Nde kwa tiki makambune nyonso na poto. Nde kwa tiki bana na ye. Nde kwa na okende. Ako keno ba biro ko beta porto a biro. Ore kuta mutu wana biro a vandi. Aso sa na ye loko tena ordinateur. Ako tia bino mulongo. Telima mulongo bo telima. Loko la bozo na bino batu. Telokwa ba nyama. Pourquoi peuple africain. Azo nyoko la. Muninga na endeko. Tuta ba mama ebele. Ba papa ebele ba okeno ba Afrique. Pote ba keno kosala ba dokumen na bango. Bazo soufouma ande kwa wume la sali 1 mois. Moussou pa sali 2 mois. Atiki moussa na ye awa. Ako zonga pa mouna zui dokumen na te. Pourquoi pas kabi. Na ebite Afrikan souba ndeko na bi souba sa kanina ba biro wana. Men ndeko na Afrikan. Yo mouto na pouvoir mouni ke ba pesi yo kit yo vani na biro. Ozo sa na biro. Yo mouni ete bo kondiyonswa he. Yo zi mouna maboko na yo. Ba ndeko na to loba he. To zo loba. Changement de mentalite. To na posa Afrika na bi sou. Eke nel boso. To lingi ba mentalité bizarre te na mboka wana Afrique. To lingi mboka na biso Angola eke ne liboso. To lingi mboka na biso RDC eke ne liboso. To lingi mboka na biso Congo Brazzaville eke ne liboso. To lingi ba mentalité bizarre te na Afrique wana ba ndeko na ngai. Po ezo sungate. Ko tena ndeko ke ko sasa document na ye. Abi mama niki. Na kuti mama na va na bureau. Ansa lokona na ordinateur a simbi. Onja zo sa makamu malonga. Mama na zo beta na ye na ye. Yo komo bi mama. Nana posa dokma. Mama patali kwa sali pe fier na li neta la te tengama. Au sa pe fier ho? Oh mama, kombo na one mama zo pisa kombo. Abi dokma na nga deja na sasa depuy kanayara kaka a mama koko ke la nga mawate. O se la nga dokma. Balui bongo ya après midi. Ba nde kona, te mousou mona biwane fo mwami. Na journe nyo sou boyamba na moka 5 person. Ba tutala moulongwe tandama. Ba epo baso ba dokma na bango. O biwane kangami. Mais bien dans la journée, mon coup ouais, mais c'est Afrique vraiment. Pour ne pas être pas mentalité, mon coup bizarre. Biso awa, son on a posé ça sa document là. Nan a problème na mboka mundele. Na ouke na nga na bureau na komi na pesi komo na mundele na betera ordinateur. A coupé ça yo ba dossier na oye ko luka. Mais pourquoi nyo so kaka za koko son Afrique wana? Pourquoi nyo so za kaka problème? Bande ko biso ba malade, a ten hôpital problème. Nde ko na ke santé malama kozonga na cercueil. Bande ko zo sungate. To protéger ma vie à bandeko na biso bandeko. To tira ko sala babiloko o ezali ko sungate na mboka na Afrique. To ra fier ko loba ete na peuple africain o tele mozo beta tolo parce que za chez nous ezam mboka na biso. To zo loba ba bêtise ba salité zo ka na mboka na biso en Afrique. Po to na posa Afrique na biso e ke ne liboso afin que mindele ba pesa biso valeur bandeko na boza kuna. To zo senga valeur ya ba peuple africain e ba nano pa na biso moko to za na Afrique ona. Po ba acte o ezo sungate. Bande ono sou bolandi ngayi, nzamba mo na bino, nzamba pambola bino, tang bozo kende beglise, bo kende ate beglise pote bo se nga pardon ma soum bozali ko sala. Esengeli bo, edarana nou bande kona bino, ede proche na yo, aza pembe na yo,
moninga na esengeli olinga za pembe nao afin que nzambe na likolo komona ete ozolinga nzambe po ba acte o bandeko to sepena ngote to taba mama na biso ba okay, kobota bazo kufa na bana na mabumwezo sunga te ba acte oyo to tala ki mama wa gine kobota ba mapasa likolo za ngakimbongo mama boti na porte hôpital mama na kufi si place ba bengi ndeko na ye mbang pota bota ndeko na ye abine biete bo hôpital oyo ndeko na lokwaza na mbongo te aza pauvre, ako kufa na na porte hôpital. Ay pa kokuta pende kuna kufa na porte hôpital. Na ba bébé pe ba tiba bébé kote totala ki na Facebook bande konanga. Vraiment, bande kona biso Afrique, to lingi Afrique ta ming. So biso tozo beta sete, to na posa Afrique na biso eke ne liboso. Ba mama to ko linga te, to ta ba mama na biso ba kufa ka loba so son Afrique wana. Bande konanga, changement de mentalité, to changer comportement na biso. Bande kolanda nga nzamba mona bino, nzamba pambo la bino mamanik. Azara ona pona ko beta sete. Pona kubaksa implice na pesi mino de gros bisous zamba mon abino to passe ba bonne journée merci bye.